Ekoki kopesa kimia. Ezali likambo te, akolongola mayele ya mabe, bokonzi na ye ekovanda. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya baye aponaki bango. Basala na ye mosala esika moko. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya baye aponaki bango. Basala na ye mosala esika moko. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Epai ya oyo balandaki Tata Nzambe. Epai oyo balandaki Nkolo Yesu. Epai oyo balandaki Tata Timo. Epai oyo balandaki Tata Timo. Soki bolandaki bango, Iya elikete yokosala mosala ndenge balakaki yo po mokili mobimba. Iya elikete yokosala mosala ndenge balakaki yo po mokili mobimba. Mangomba masoma bapaya malingi koya komona nkembo na yo. Iya elikete Makambo mingi na katikati oyo ekobongwana. Nzambe azotala nanu. Wa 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 wa. Ba mama ye! Nzambe aza kotala nanu volonté boza nango. Volonté ezali bi ezali te. Ezali! Ya solo ezali. Papa Kimbangu ntango ayaki, bakolo batuna ye, awa ye omemeli biso nini? Ye alobi bokonzi, lingomba na nini ya misato na kikongo. Elingi oloba nini? Leta ya biso moko, lingomba ya biso moko. Etikali nini? Kurumbimbi. Kuna nde ebimelaki minoko nyonso. Tokende kozongisa nyonso etikala boni moko. Bino bato bobondelaka bozwaka nini? Biso toyebi ntina likambo. Boyoki eh? Lelo toza mona mpasi, mokili eningani. Nani aningisi yango? Papa, papa, yo moko papa. Boloba ngai te, ngai te ndaningisi yango. Oyo bobengaka na lingala mbongwana. Eya eya te. Eya! Bato bazomona pasi, ba innocent bazokufa mingi. Kasi est-ce que moto akufaka? Eh, moto akufaka te papa. Mais oyo bakokufa bazali nde bazali te. Ah, mbongwana ekoya. Tango yango oyo depuis likambo ya liboso esalamaka, Abel babomi ye na yaya na ye Caïn. Nzambe atali asiliki, makila ya Caïn eza kolela ti lelo eza kocontinue. Nzambe atali oh, ba innocent bazokufa mingi, mbongo na eya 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 te, yango mokili eningani. Eske moto ya mokili akobongisa mokili oyo? Eh, papa. Eh, Nzambe kaka tala kaka makambo ndenge eza kokende mbangu. Oyo bazokufa ba innocent bakozonga nini? Bakozonga te, mokili na bango nde yango bango te. Changement ezali koya, yango bozoyoka te. Tomibongisa, likambo eza na nzela. Sambelaka esika yo ozali. Nzambe abosanaka mwana na ye te. Ntango ezali ntango na biso, loposo mwindo. Tokosepela mpe tokosepela te? Tokosepela. Quatrième génération yango oyo, bilembo tozali komona yango, ntango tozali komona nyonso pwelele. Koya ya mwana moto ekomi nini? Pene. Eza pamba te mokili eningani na mibeko zomi. Ezali bi ezali te? Ah, ye alobi mansu tokotala yango na quatrième génération. Yo oza koboma bato, yo oza na esengo, me oyo baza kokende sengo ezali te. Kasi ntango mbongwana ekoya, ai makambo ekochange nde ekochange te. Oyo Nzambe alobi akosala lisusu moto te, kaka biso nde tokokontinue. Quatrième génération akobongisa makambo na ye. Moto abenge akufi, ah, toza kolela. Kasi moto wana nde akoya konyokola biso ntango ye akozonga. Tokopakata mbango mpe tokopakata zamba nini bokokota oyo mpe oyo. Nzela nini bokokimela? Wapi? Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Papa, owutaka na Brazzaville, soki nabosani te ezalaki na kasi na 2002 2003, toyaka kotika bino na Kinshasa. Papa, olobaka boye: bato bazosalaka mabe, naza na programme mpo na bato wana, nakokanga bango nyonso mbala moko, bakozala ta na esika kokimela te. Papa, ntango ozoloba bongo, toyebi ete likambo yango ekomi pembeni, papa. Kasi quatrième génération, bilembo tozomona mpe tozomona te? Tozomona. Oyo eza koya liboso ya minene minene minene. Omona mabele yango moko efungwami, yo okoti na kati, ekangami. Matiti alobi e kobombana te, longwanga mpe eza na pasi. Nzete alobi komatela ngai te, yango nde yango te, place okokimela ekozala te. Mai okoti na mai, azongisi yo epai outi. Balobi totonga kaka Yelusalemi, balobi totika bato baza komona pasi, konyokola nyokoma, pardon, eleki mingi, toye kosala mosala. Ndenge toye kosala mosala, bamama bolakisa force. Toyebi toza na mboka, mbongo ya mboka ezalaka mpasi, kasi Nzambe akanisela biso kaka misala wana ekende esila. Mpona lelo tosilisi na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, amen. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya baye aponaki bango. Basala na ye mosala esika moko. Nguya ya Nzambe elingi komonana epai ya baye aponaki bango. Basala na ye mosala esika moko. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Nguya ekomonana. Epai ya oyo balandaki Tata Nzambe. Epai ya oyo balandaki Nkolo Yesu. Epai ya oyo balandaki Tata Timo. Epai ya oyo balandaki Tata Timo. Soki bolandaki bango, Tia elikya te, tokosala mosala.